bandeko na ngai losako na pesi bino losako na liko pesa losako na yaya kuyalu na liko pesa losako na fumukusu na bandeko na ngai nyonso ya Afrique mobima na pesi bino mbote na bandeko na ngai na bana na ngai na pesi bino mbote leo na yesusu bandeko na ngai po na même chose oto aliko kolandisa tous les jours oto koki kolala na likambo te. Parce que soki système colonisateur oyo bayaki ko coloniser biso baladi biso pongi spirituel, c'est qu'il y a une erreur. C'est que moi na nyonso abengami moi na Afrique, moi na bilaka, ba vrai hébreu il faut tobima. Fumu Kimbangu alobaki bana bilaka bakobimaka ki pa vita ye pa telemaka. Mais mindele baboma ye. Lelo vérité komi ko bima pona nini po ete nzamba tiki lokuta evanda basala nyonso balingi. Mais jour oyo nzambe atelemaka po atelemisa vérité. To mona batu musu baza discret. Batu musu ba makamni bozoloba. Po anino kime église. Non. Les lois surtout comme tout le monde ba star rebelle ba landani na baliwa ba grand monument ba liko kufa ezali na signification to la muka to la te pour na plaisir ya papa pasteur pour na plaisir ya groupe ya batunde ngai na kende lifelo jamais nzamba tindi biso na mokili oyo po ete to lobela o ezali sainteté o ezali vérité o mindele balalisa biso pongi. Ndeko na ngai yo mto kendaka église ozali na poste na église par intérim ya sentiment ya yo moko koma diagonèse si c'est quoi na ebité papa okoma chantre okoma guitariste na ebité Bible simba oyo biso to simba na motema na biso ekokana te place bino bokomaki. Il fallait batu oyo bazaki na kati ya salité to ya ko se rejoindre poto bundaka bitumba oyo. Mais heureusement nzamba za bolingo atelemisi ba kombata abandi ko telemisa abandi ko telemisa bino kase ba angelo ba kokita na sepo ba ko libérer mboka na biso non bino kase ke nzambe a rotinda ba angi ba ye non to komona ka bangote parce que tout ce que nous faisons ici c'est spirituel. Maman yo loba na yo finga na yo mengai na kotika te po mission oyo nzamba tini ngezali po ete na telemela makambo oyo ezali ya lokuta na kati ya l'église. Maman to kende boy verset 10 ya Jean to zonga boy Hébreux 3:4 dimanche tokomaka ba saint dimanche tokomaka ba saint to simbi Bible na biso to lati to se maquiller mais sans pour se rendre compte que to yaki na bamboka ba paya pona to apprendre et puis to zonga. Mais lelo moni okoti na kati de l'église obi mama okozonga ngala kozonga mboka te mboka za kobeba neni donc yoko kufawa oza kobunga. Lelo église catholique ezalaki réveil ebimi na ebite se to lali pongi ya ndenge nini bande koloba ngo papa boketu oyo peuple ndenge nini boali kolala nzamba telemisi biso chatumba lobi ba vérité mais to lali kaka kolala pona nini mama ngana zo bundela attend que mama ona na bana to tiki bana na biso bakota na l'église bana na biso baliko bala bana biso baliko kolata bilamba moko oyo même pas digne ya kokena ngona lieu saint ya bondia nzambe kota na mosquée omona ndenge ba musulman ndenge baza couvert malgré ba baza exemple te église bébé biso totie monde na église est égal à 1 mais kala biso to yeba ke soko tie monde na église il faut to mona ke mutu asambelaka aza différent na mutu asambelaka te ba papa na yeli pe bino ba papa na ngai mukolo nini nzambe nenga sala bino ba papa asala bino po bo komande ndako bino nde boza ba papa mais bino lelo bokenda ke église mais vendredi samedi bozo lala na ba bar
masanga botika te, kindumba pe botika te, kotala tala bana batu na église otika te. Ndeko nanga mobali, yo kendaki na église po luka mwasi obala ye, oso mona ngo wapi? Donc yo soko ke église frère nango kenda kotala bana wana mike ozo lula, ozo tala bilonga ba sœur, ozo mona o aza pembe atie Carola, yene na kobala. Papa, à côté yango ba mariage na biso za ko beba. To fonder ma communauté na église à côté. Il faut to lamuka. Il faut to telema, il faut to bundela mboka na biso. To yaki na poto te poto somba bandako, poto somba ba voiture, poto sala ba concurrence ba bien, mais aussi longtemps biso binonde bato bana ka dis febo ba message OK, bana bilaka ba kozongaka. Mais comment église ya kimbangiste, comment efumu kimbangu apesa message oyo? Longtemps même biso na bino peut-être bota matenga to semana bota makite. Mais nous avons en 1977. Mais comment le long en 2018 na telemi 40 ans après pour na kolobela la makambo? Eza nzambe. To okeni na mariage. Ya baninga ponga pe na salaga mariage. Na za ki sert en Christ. Mais na kati ya mariage ya ngai na tie kofi na bandiko bina. Lobi na tongo nazo luke lambo eke plaire. Suki, maquillage kolobate komona mama lati penza bo azui pena nzoto na ye atiki po ete a séduit aussi c'est papa pasteur ou bien papa diacre na yebite. Ba dansi na biso to binaka. To kepa kofi to moni danser songolo to continue église so to bito ta na sima ya mkongo ya bato ndé bazo bina na Fabrigrace so qui faire. C'est la même chose. Yango yoko fingela ngai ke na lingi na bungi sabino par rapport ya nini aussi longtemps otali église otali ba fête religieux bana na nzambe to ba sala mariage bana nzambe to ba sala anniversaire na monde eza nango ndenge moko siko bon nzambe oyo bino ko église bokangami nango lelo pona nini ngana opesa exemple na yaki na ndeko na ngai ya mobali assemble en église X ndeko na sabino papa mama azala na Bible ne kana kata saki. Soka lobe kende kolula basi kaka na Bible. Soka lobe kende bar kaka na Bible. Sikoyo Bible o biso to simba. Na makambo na biso to zanango. Na sentiment nzote pourtant nzamba lobi. Po yeba ngai il faut boya tout ce qui est sentiment nzoto. Ata moninga bengi yo alobi toke place moko boy. Ata moninga lobi to sala boye. Mais ceux qui ont na bonzambe, ceux qui sentiment nzoto bomango na bonzambe, mama, okotika la ka jamais kubunga, okotika la ko telema ndenga na zo telema polo ba message po. Tozo critiquer bandinga mususu. Oh bango bazo bungisa batu. Oh kimbangise za bandoki. Oh makambo ba koko za boy. Oh papa pasteur, tozo mona ba papa pasteur bescro. Ngana temi papa pasteur. 10 mina offrande ngana bandaye kotia, eke wapi? Papa pasteur, ndeko nanga achaki ba dona kati église no ya minene po bota ti lelo azobota te. To sika no lokutako. To zongi sa spiritualité na biso, to za ba africain to amindele te. Papa, mama. Lelo linga eko kufa. Nzamba sali yo grâce. Okufite. Osala nini kosenga nzambe merci. Eza na kote ke eloko moko komona ngo oui effectivement nzamba sali. Luka domo ko na Afrique, na mboka Afrique sala. Koke de repesa papa passer to papa passer na kufite na biki grâce ya nzambe mais yo il faut na pambolo ka na église pourquoi parce que yo ne moto checkinga liboko na sekwa. Bande kolangay. To koma kozwa para ba pasteur on dirait ba papa na biso. Lelo pasteur akoma dadi ana. Pasteur alingi su côté na lingala te. Pasteur orgueilleux kaka français yaka. Pona nini? Déjà likamba ba kombo na likamba ba langue oyo. Il faut to zonga, il faut to tangisa bana na biso. Ba kombo biso to ba pesa biso ba prénom oyo. Bibiche Tonina, Aurélie, et ça va combo moka minele. Biso vitu zongo na combo na biso ya mboka o ba koko na so ba benga biso.
mindele ba bonsi biso spiritualité to la musabana na biso ne baza ba jeune na kati ya poto il faut to la musabango il faut to tangisa bango lingala il faut to la bango ko sambela na lingala il faut to ke na Afrique na bango to yebisa bango ke bozali bana ya bilaka nouvelle génération il faut to zonga o Alain Molota lobaki après moi il y aura encore donc biso déjà mikolo to ali côté donc bana na biso bolala te ba jeune botelema na combat oyo combat oyo ezali sacrifice oyo nzamba alingi libérer mboka na biso ezali paradis na vai na poto awa stress na stress depuis nakendaki musala nazonga kaka pokwa bana basi balembi koma bonso mama mwana lali mais nto nakendaka mboka na ngai naza na kimia mage passe ezali mage bitumba mage mbongo ezate mais ce n'est pas ça que nous devons viser. Tant que oza mwana na nzambe biloko wana nyonso te pesa meli bisonde esa nango te ke o passer il faut sambela kaka fona somba voiture parce que moninga na ngaza beninga pe fona luka bénédiction to komi ko luka ba bénédiction biso moko to komi ko par jalousie par moninga moninga wana sombi baga no ngape na moni osomba ke ngwape ko landa ezali mabe to ali kokoba toujours ba mama to luka to sangana to luka tozala ini na kati ya komba oyo ezali libération na biso tokomona ba miracle tokomona makambo ebele oyo nzamba kotemisa biso na kati ya Afrique oyo biso tozoluka po tokende kotia misapi tokende kotia musala oyo toyaki kotanga ngo tokende kotia na mboka na biso nani ya biso kozwa bénédiction oyo koma ministre na mboka ya mundele ba politicien na biso awa na Belgique na mona ta noir monte avant na mindela azopesa bango meeting. Mais puis on a Congo, on est dominé sur tout. Biloka kolia, façon ko lata basuki, biso nyonso tout on fait partie de ça. Si ko poto tikango, et ça tellement passé parce que bango ba kinto kina bango na spiritualité ba niata biso ba congolais poto tika la penza na se, yango moni congolais azaka na se. Et pas monde ato sombi jeep. Atoza na ndako ya munene atoza na bambongo pa pe na poto riche azalaka na ete biso atoza na biso kaka na niveau moko yango biso to tunaka bana o bazaki ya général na Congo boya kosala nini bana o bapana bino bazaki na mbongo na Congo boya awa bovanda to sala na bino boya kosala nini to sala to zonga ba jeune bana na biso bolala bolamuka Congo ezozela bino bokende kuna kosala awa eza mboka na bino te awa toyaki ndeti bapaya toyaki parce que nzamba asalaki cheminement ngo po toya awa tozwa mayele tozwa système bongo biso tozonga mokokuta déjà système akokundaka bato na kati ya poto non musulman bakundaka na Maroc mais biso ntango yo ozosala oyebi ke non azosala osi assurance décès ya dela oyebi ke ngala oso na kufi na ngi na sala tracasserie na bana na ngate ebembe na boko kunda na Afrique ezali spirituel todo sala berrer ebele parce que to lingi lo yenge ko landa baninga parce que baninga yango moni nzamba za malam azwa bano ya bilaka acha bango à part parce que eba ke soki bas continue ba groupe ya ba oyo bazali perdu bana na ba kubunga yango moni bana bilaka ba se mélanger raté na bano baza ya kubunga nzamba tika jamais kotorizamo parce que ebi ke mission ya zana na bana bilaka po ete basalela ye musala oyo ya tindi biso tata mokili na kati ya sama bele oyo bande ko na ngai bo comprendre ngai pasi eza mingi na ba système église oyo faire souffrir ba famille belé et faire souffrir ngai moko personnellement de nazolo bana bino biso famille panzana famille na ngai bato basambelaka mais bolingwa proche zate ba orphelin baza na kati ya famille basundola bango et pourtant nzambe au bible obino botanga balobi il faut qu'occuper ni ba orphelin mais soko tali muto asambelaka ba pesi na orphelin na maboko au mona ngoza charge siko bonzambe nini bino bolati ba mama biso songi to tika outi église omoni mwana muninga lati pantalon toboka mwana muninga za na elongi ya mwana na ote kotonga mwana muninga suke za salite mwana na mona ke salite mama comment mwana no a 10 ans okendo ko l'accès les gens ndeni ya kocha kabelo comment mwana no a 10 ans okendo ko l'accès ndake ndeni ya kocha kangadadi
Osomona mote que spirituellement tu as perdu. Comment maman, on peut savoir à 13 ans